Lelo na baeglise na biso bapasteur mingi bakomi bagynécologue na kati ya biro na bakuta mbeto, okuta frigo, okuta makambo, sont les gynécologues. Je te dis la vérité, na NRT Dodo soni azalaki te, eh. balongoli ye te, eh. Dodo Kamba azalaki te, Kakende azalaki te, basala rotation. Bika abikaka te, kufa akufaka te. Tokochange ndenge nini? Tokosikoyo tokochange ndenge nini? C'est ça le problème. Peut-être ebandi kala, peut-être eza lelo te papa. Hein? Ndenge eza peta kala, bango kuna bapeta kala. Nzambe asanzi Denis Lessi na façon nyonso. Et puis je te forme aujourd'hui, hein. Tango pétage ezobima, hein? Disque moko koka nango eza te. Décalé. Nalobi na yo, je te dis aujourd'hui, ekocartonne monde mobimba. Natelemaki mbi awa. Nazali na moto ya telema mbi ekoleka nga aza te. Otangi na Hébreu 12 verset 6, mwana na zoba ekoki kozwa fimbo kobeta na masoko na ye. Mibale, voici na bafutaka mpe nyongo. Mosusu na yo tozolobela mpe futaka mpe nyongo. Parce que mbongo ya mogijo, mais makambo nyonso eza te. Ya mibale tokende na Mike Kalambayi. Boyebaki vaseline hein? Liboso liboso na nsima boyebi yango ba vaseline. Soyi kotia sai na bafumangani. Twe twe twe. Alors ngai ngefa na kondima natia soyi et na défendre soyi eza eloko malamu. Soyi eza eloko malamu. Sala comité na biso ezalaki Wenge Musica. Ok, ezalaki Wenge Musica. Oyo bayeba ye tosangani tosali yango ezalaki ya motu te. Yawe natiki basali na Nzambe oyo bakomi kobembeke bato. Kobembe na kobembe. Nzambe okutana na bango. Papa, Simba siko. Nyama na mutu me kwana. Nyama na mutu me kwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Merci partout dans le monde entier, vous nous suivez massivement sur la chaîne Congo Winner Télévision, Congo Winner Télévision avec vibracité, avec force et ça la grand plaisir, pena bien romonake. Boza ebele vraiment bozolanda biso na minute oyo vraiment je crois que actualité nde tolobaka tokimaka toujours na nsima ya actualité oyo eza dominé toza bongo na affaire pétage oyo lelo ezalaki ya maloba elongo ya maloba ekomi ya kokotela yango studio oyo tomonaki le prophète Denis Lessie akoti studio na affaire pétage alobi na affaire pétage wana na baeglise fo ebeta na babar fo ebeta na bakuzu place tout oyo nzembo wana ekosenga ekoma ekoma yango lelo toza bongo na prophète Ngefa oyo pe alobaka vérité nga nabengaki l'homme de la vérité toza na ye awa par rapport ya conférence de presse oyo tozosala lelo na pona prophète Ngefa na association de presse en ligne du Congo Appelco en sigle oyo tobengisi prophète Ngefa po tosolola na ye est-ce qu'affaire pétage na ba les à côté mosusu tokotouche touche pourquoi pas affaire pe voici l'homme na prophète na évêque Mukuna tokosolola yango pe toujours ndenge ezalaka. Je crois que bato tobolanda biso na Congo Winner bozala jamais déçu par rapport ya ndenge tokozala na prophète Ngefa na plateau pe ndenge tokotuna ba question ndenge ba nous répondre bozala déçu jamais vraiment. Merci na mama Sarah Kabunji, mama Sarah Kabunji mwasi oyo aleki ngolo na mwindu, mwasi oyo aleki ngolo na gu, mwasi oyo aleki ngolo na kosieta. Mwasi oyo aleki ngolo na kotambola, ba bien démarche toujours quoi alingo simba mabele te mama Sarah Kabundo, alingo nyata mabele te. On a toujours dans notre mutu moko mama Sarah Kabundo. Merci na Adida Lumumba de Lix mon cordon. Merci na tutu alingaka Prince Ka le parfum de la presse, journaliste international roi du Congo central autrement dit Moranzambe. Je crois que na kati ya Congo Winner banda na ya jamais bozala déçu to kimara toujours na sima actualité ndenge ezala toujours kaka. Merci na tutu balingaka Congo Winner nazotika bino bolanda l'intégralité nyonso. Le prophète Ngefa, l'homme de la vérité, l'homme de l'homme oyo abimisaka toujours oyo peut-être ezalaki ya bombama bombama natiki bino bolanda avec le réalisateur, avec le réalisateur Dida Lumumba. Donc amane mané kaka ba bouton ndenge ezalaka nga na bino tokutana mala ya nsima ya numéro mosusu ya sika. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Soki lelo bobengisi nga na komi awa, naye mpo na sentiment te, naye mpo na lokumu te, naye mpo na likambo ekwei na mboka, parce que vérité etika la vérité. Mais nazala habitude toujours nakoki kobanda boye te sa na évoquer Nzambe, parce que Jérémie 33 verset 3 abi évoquer moi je te répondrai, je te montrerai une chose cachée. Nayebi ete naza na maboko ya bato malamu, je sais que le Saint-Esprit est là. Nakobanga micro na bino te nini te, parce que Psaume 127 verset 2 à 3, soki Nzambe abateli to azobatela ezali kaka pamba. Tobondela Nzambe. Tata, natiki émission na maboko na yo, natiki président, bajournaliste nyonso baye oyo lelo baye kotuna mituna, mituna elobaka na bosembo. Atiki mboka Congo, mboka ya pelengendu ya ngotobobo, mboka oyo tobengi ya ikpeketele na maboko na yo, parce que ekolo tozoyeba esika tozokende mpe tokosuka te. Yawe, natiki basali na Nzambe oyo bakomi kobembeke bato, kobembe na kobembe. Nzambe, okutana na bango. Nayebi ete yo olobi na kati na mokanda na Deutéronome 29 verset 9, les choses cachées sont à l'Éternel, il révèle ça que les serviteurs. Totiki mpe badiaspora maboko na yo, bango nde bapambolaka biso, balesaka biso. Olobi na Jérémie chapitre 12 verset 3, je bénis ceux qui te béniront. Mais eloko tomoni na badiaspora, mwa maboko ekomi mwa makasi. Nzambe, beta mwa marteau na misapi na bango efungwama, mpo soki bango te biso tokobika te. Tata, totiki basodo bazobuna est na maboko na yo, mboka ya biso. Toyebi ete Romain 8 31, si Dieu pour nous, qui sera contre nous? Toyebi ete elongo ezali banda na biso mpo sukisa na biso na kombo na Tata mpe na Mwana na Molimo Santu, amen. Tobanda nao na mosala Nzambe, mosala Nzambe lelo, basali na Nzambe lelo, osala évaluation ndenge nini? Parce que à l'époque ntango Mzee adi na bala ye mwa lolenge ya kobanga Nzambe wana eloba ta pauvre Mombaya alobaka wabi na époque na biso ntango tondimeli Nzambe mpo simba Bible ozoyoka soni, baoseka oke abongwani. Mais lelo tomona ekomi nango à la page nde ndeko na biso moko ayemba: j'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église, l'église dans le monde. Ozosala évaluation nango ndenge? Vous êtes dans les bons ou bien kotengama ekoti? Monsieur le président, nayebi association na bino ezali makasi mingi mpe ezali makasi. Soki bobengi moto aya, donc boyebi qui est moto wana. Moi, je vais dire la vérité, rien que la vérité. Soki lelo mboka ezokufa na basali na Nzambe bazokufa, ça dit quoi? Tozomanke vérité et mensonge. Père na biso ezali diable, parce que soki tokamati Jean 8 44, le père de mensonge, c'est le diable. Et je juge devant Dieu, Jean 14 verset 6, je vais dire la vérité, rien que la vérité. Otuni ngai mosala na Nzambe lelo, évolution ezali nini? Évolution ezali négatif. Faut dire la vérité, on a échoué dans notre mission. Tokoloba nini, hein? Yo olingi naloba nini? Oyebi ndeko le, monsieur le président, nakoki kokende na kifanatisme te, parce que quand j'ai recours à la Bible, Jacques chapitre 2 verset 9, Dieu dit: celui qui fait le fanatisme, moi Dieu l'Éternel, Dieu tout-puissant, créateur du ciel de la terre, je vous considère comme un agresseur. Naboyi nazala agresseur. Soki les choses marchent, ça marche. Si ça ne marche pas, ça ne marche pas. Lelo on a échoué dans notre émission. Nzambe apesi biso oyo atindaki biso, mais toyeba na Ecclésiaste 12 verset 14 à 16, nous serons sévèrement jugés dans le tribunal de Dieu. Alors soki tolobi boye, parce que mission Nzambe apesi biso ya liboso, ndeko monsieur le président, ezali Matthieu 10 verset 7 à 9, allez prêcher, dites le royaume des cieux est proche. Hein? C'est notre mission, allez prêcher. Ezali tozwa matériel mokili te, na baveste te, na mituka te. Hein? Le royaume des cieux est proche. Et quand nazokende na Luc 12 31 32, alobi ete cherchez premièrement le royaume des cieux. Bon, le royaume des cieux tokoluka yango nini? Dans les prédications pires, dans la sainteté, hein? Dans la crainte de Dieu, dans l'obéissance, dans la purification. C'est là où toujours pré... Est-ce que là toujours préparé bana Nzambe na mopo tout? Il faut dire la vérité, parce que les pasteurs ba les commerçants, ce sont les commerçants, ba église sont les ligabro. On dit to lobani. So arrêtez, moto na Nzambe. Non non non, je dis la vérité. Tokei na oto bengi frondonologie, c'est-à-dire membo, parce que lokuta, moyibi, escroquerie, makambo nyonso mabe boyokaki ezongi na kati église. Naza kodekui na nsima ntango Jésus ayaki na 12 apôtres, mais Judas Iscariote atekaki ye. Trésor bandi lelo te. Et quand nous prenons la Bible, Ecclésiaste ayebi biso chapitre 3 verset 10, elobi 1 verset 10, elobi ete eloko moko ya sika eza na se na mabele te. Alors tozala biso nini? Tokeba, tokeba, tokeba. Eloko otuni ngai ezali Éphésiens 5 verset 16, racheter le temps car les jours sont mauvais. Alors rien ne marche dans l'église, parce que tozomona lelo ezali tozomema bana Nzambe na enfer. Nayebi te conscience ya bapasteur, nayebi te conscience ya baprophète, nayebi te les apôtres, je ne sais pas. Eloko nini eza na mutu na bino, bozokanisa nini? Hein? Est-ce que mission nzambe apesi biso lelo? Makambo tozomona lelo e bokamwa te, parce que Bible elobaki na Matthieu 24 verset 25, alobi je vous annonce davantage. Eza eloko ya sika te, parce que la Bible, c'est notre constitution. La Bible a tout parlé. Eloko nini bozokamwa nango? Hein? Hein? Bozokamwa nango nini? Est-ce que lelo na part na tokozwa ata 5 meilleures églises ocitele biso yango na 5 meilleurs pasteurs bakozala? Nakoki kozwa. Il faut dire la vérité, monsieur les journalistes, na 5 pasteurs baza ebele na ville ya Kinshasa et puis na République démocratique Congo, bazali ebele. Selon yo, ekozala nani? Nakotangela yo ta 3 4, hein? Mais pour moi, je suis défenseur du christianisme. Ntango osala badébat na bamusulman contre bachrétien, namona pasteur songolo, basoni bazali kopela, bamukuna bazali kopela, bamutumbu bazali kopela. Seke basila. Ntango bakokaki koya te, les imams musulmans baleki biso na kotanga, oyeba Bible, hein? Mais biso totangaka Coran te, toyebi Coran te, bayebi biso. Na GRC, na canal kina CCTV, baimai bauta na Mecque, bazota Arabie Saoudite, partout tosala badébat na bango, namonaki bango te. Ça dit quoi? Nzambe abimisi bango mopepe. La question tuni nga, je peux dire oyo aleki moto aza te. Koleka moto, c'est Dieu lui-même qui connaît, parce que c'est lui qui sont lesquels des hommes. Mais tokoyeba bango na misala, ce que dit la Bible, Matthieu 7 verset 16, vous les reconnaîtrez par leurs fruits. Alors moto otuni ngai, le meilleur de meilleur pour le moment, oyo nakobanga Nzambe, c'est Papa Kelani Pata, c'est le père d'église de réveil. Na kati d'église de réveil, nous avons trois fondateurs. Ce que les gens oublient, c'est Papa Kelani Pata qui reste en vie, Mose Adina Bala autaki na Uganda, na Tanzanie, ayaki awa na Tshuapa, alandaki Mose Edina Bala, Mose Papa Kelani. Vernon, il vient en France, aya na Brazzaville, babengi awa, alandaki Papa Kelani na Mose. Oyo asali Nzambe malamu, oyo asali Kades, oyo mosusu asali oyo nani, Vernon, c'est équipe na nini, église na ye KDC, asali yango. Edina Bala akufi. Edina Bala atikali biso amour, atikali biso tocultive na Vernon, tocultive le fruit de Saint Esprit, Galate 5 verset 22, l'amour, la patience, la bienveillance. Bango nyonso mibale bakei, mais totikali na musée oyo tobengi Papa Kelani Pate. Comme ye atikali na doctrine oyo Nzambe atindaki ye ya sainteté, la sanctification, l'obéissance, c'est lui le meilleur. Et mpo na ngai, oyo alandi ye, c'est Docteur Jésus oyoka Papa Baruti, hein? C'est Papa Baruti qui est le meilleur de deuxième et Papa Baruti, parce que ce Papa Baruti, nga namoni nga nakokweya geno, atianga maboko oyo batikali bakotianga bayombo te. Soki namoni Mose nani Kelani, je te dis la vérité, monsieur, hein? Président communauté. Non, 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 na bakisa so pétage, papa. So na tia na pétage, mutu ebebi lisusu, nakobeba koti combien de fois? Ah, te, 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 papa. Ah, Mose 3 3 elobi bato mibale bakotamba so bayokani te. Mosalelaka mikanda communauté. Non, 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 tosala comité na biso, ezalaki Wenge Musika. Oyoki, ezali Wenge Musika oyo bayeba ye, tosangani, tosali yango. Ezalaki ya motu te, parce que olingi vérité, toloba vérité, ezali mpo toza personnage juridique, tozo combattre Kanketa. Ntango tosalaki yango, tozali biso toyaki na epai Kaketa NRC, RC, po tocombattre Kaketa, tokobimisa eloko wana NRC. Ça dit quoi? Église de, église de réveil réformé au Congo. Mais est ce que réformé yango ezali ou bien pelengeni na poloso? Oyo aye na église, oyo aye na église, oyo aye na église, tosangani. Ntango tosangani yango, tosali, tobengaka yango confession religieuse mpo tozwa mikanda. C'est Kabila le fils moto apesaki biso ete nous sommes même niveau, catholique, protestant, kibangise, nyonso tozali niveau moko. Eleki moninga eza te, eza te moto abimisaki na idée na ye, non, hein? Hein? Oyo aye, oyo aye, Ale Makaba ye, nani, JBP na ye, Werason na ye, nani aye, basangani force na bango ntango bapanze. Merci beaucoup, l'homme de Dieu, Prince Kinwani, un mot avant topesa bandeko mosusu baquestion. Ouais, question nanga mingi ozala pas prophète Ngefa kani na ben ibandeli, l'homme de vérité. Prophète Ngefa, dernièrement nasalaki émission na mama Jeannette, je crois que oyebi mpe, napesi ye mbote place azali. Émission nasalaki na ye, aparlaki mpe sur yo na kati, atiaki yo témoin ya bamakambo moko boye oyo arrivelaki ye. Mais eza na bacommentaire, bandeko mosusu babaki ozopesa exemple ya prophète Ngefa, bango déjà balongwa libanda makambo ya Nzambe. Donc balongwa déjà na kati ya makambo ya Nzambe, bakoma ya libanda. Nayebi te yo moko mpe so oyokaka yango. Soki oyokaka yango te, soki moto alobi ke prophète Ngefa azalaka sous serviteur de Dieu te, okosadresse nini na bato wana? Bolingi nini nasala? Qu'est-ce que vous voulez, mes chers frères? Est-ce que moi, na Congo, moto adefendaka christianisme kwanga? Tangela ngai moto adefendaka christianisme. Frère, j'ai eu les imams qui venaient en Arabie Saoudite avec beaucoup d'argent. Tango na ni camion, ni moto, ni quoi. Balobi tozwa yo tokende okoma imam radical. Kosala 6 mois, mwasi na bana tuna Arabie Saoudite avec source ya mbongo. J'ai refusé. Hein? Botuna Kakenza akufi te. Nazali na bandale wana. Tango nazotake Kakenza. Atindi nani bourreau na bango avec grand enveloppe ya mbongo boye. Abizwa tika makambo wana, je n'ai pas eu ça. Naki na eloko te. Hein? Ngefa bima na makambo ya Nzambe. Soki Ngefa bima makambo ya Nzambe, nako défendre christianisme te. Je vais aller à la corruption. Nana boyaka mbongo. Mais moi j'ai refusé l'argent. Hein? Soki na bima na makambo ya Nzambe, nako défendre vérité te. Soki na bima na makambo ya Nzambe, nakoloba moto songolo songolo te, parce que nous sommes les mêmes oiseaux de même plumage. Qu'est-ce que vous voulez que Ngefa bima, monsieur? Hein? Soki na bimi na église ya somo mawa, Denis Simuke. Nazoyebisa bino Denis Simuke, et je ne le ferai plus parce que je vois l'internet qui m'appelait. Osoko nakosala yango te, monsieur. Hein? Tokepa Kabila combien de fois? Kabila pasi 2 500 000. Tosala messe clinique awa. Tunanga nazwa mbongo combien? 5 $. Na valeur prophète Ngefa, Nalobi 5 dollars. 5 $. Deuxième fois, 10 $. Nana pesa yango. Denis Lessie. Donc, Ok. prophète Denis Lessie, Mais, c'est 5 mais dollars. nayebisa yo, et il a donné à Mukuna 150 000, 200 000, parce que Muku, na bino botelemaka Denis Lessie, nakobimisa bino mokolo mosusu polele. Nayebi bino ti. Denis Lessie asali bino. Pétage bozoloba, pétage ebandi kala, pétage eza lelo te, papa. Hein? Denis Lessie apeta kala, ba Mukuna bapeta kala. Ah, ba, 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 Sony bapeta kala. Ba tourna ba pétage, bapeta kala, mais babombaka bino ce sont au moins eloko ba, eloko eboma basali na Nzambe, hein. Oyo babengaka bango mpo akolia kofefa. Hein? Bazali ba ingrat minene. Balobaka vérité te. Quand moi je vois en tant que Denis Lessie, ce sont les choses de même plumage. Mais soki olobi eloko wana ndeko na ngai, nakoyebi biso eloko moko balobaka na Malachie chapitre 3 verset 18, vous verrez la différence, ce qui sert de ce qui ne sert pas. Oyoki papa, biso soki olobi be oui, Yesu ye moko bandimaki ye te, batukaki ye, mais akufeli biso bondimi te, bondima Ngefa. Hein? Mais mon grand akokufa nde bowana na médaille d'or na deuil national, parce que je sais ce que j'ai fait à cause de depuis moto akozwa ngai te. Kobima nini? Moi je sais la vérité. Soki eloko malamu osali na koloba eloko ya malamu, lati sikoyo église ekufi. Sikoyo bolingi naloba nini? Mais soki na défendre église, na donner ba pasteur, je suis venu comme un Satan. Hein? Hein? Ngefa akufi. Comment un pasteur, il est à la chair? Son ami, il est dans la convalescence. Hein? Est-ce que Ngefa na kondima yango? Ngefa bima na kati oyo. Nga sambe pas facile, non? Hein? Tango pasteur a so soyi kotia sai na bafuma ngani. Tue, tue, tue. Alors ngai Ngefa na kondima, natia soyi et na défendre soyi ezali ko malamu. Soyi ezali ko malamu. Ça c'est vrai, monsieur. Moto abima ko défendre biloko boye. Hein? Moto ya bimi na mosala na Nzambe, mais c'est Osée 4 verset 6, mon peuple périt par manque de connaissance. Moto ya bima ko toba biloko ndenge wana, tu sais combien de risques avant na epa na bino. Bato nanga basa sionaki akala, nazobanga liso kolongwa na likofi. Hein? Nazobanga liso kolongwa, na toujours en danger. Hein? Yeba Galate 6 verset 16, 4, c'est-à-dire à cause de la vérité, je suis devenu votre ennemi. Naza ennemi ya moto nyonso lelo. Parce que naza ko dénoncer biloko moko moto aka na courage ya kosala wana te. So Saint-Esprit aza te, monsieur. Hein? Sikoyo moto abimi na église ya Nzambe yango wana. Hein, solo ba, eh, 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 voici l'homme, tongisa mbongo na biso. Il y a une maman de Moluba, bandi koloba, echibila bla bla bla, echibila bla bla bla. Soki abi Moluba, soki olobi, ekobangisa bato. Est-ce que Nzambe atindi biso na haine? Galates 5 verset 19. Les œuvres de la chair sont manifestées. La haine, la jalousie. Hein? Alors, soki moninga na likambo to azwaki mbongo no 20 000, pourquoi prêcher kotinda bato bafinga ye? Est-ce que bato ya ndenge wana bazo mériter ya solo baza homme de Dieu? Eh, ba- Ngefa bima. babi bokabwani deux camps, bamisusu bake mopanzi ya Mukuna ndeti Baraka Mogijo bakosala front. Parce que yo ye mopanzi ya voici l'homme. Voici l'homme, nakoyebi biso eloko moko. Matthieu 7, 16 elobi, bokoyeba bango na misala na bango. Hypocrisie na mosala na Nzambe eza mabe. Faut kozala clair. Linga mwasi oyo alobaka mingi, ah, ke mwasi oyo alobaka te, azali bombe retardée. Linga mobali alobaka mingi, alongwa kuna ezolakisa ngai boswani esili. Mais abomba na motema, okolia yombo. C'est comme une ngefa. Nous disons la vérité. Likambo ya voici l'homme. Et likambo oyo eza koleka ya kati ya papa na biso oyo ndeko oyo Mogisho. Ça dit quoi? Bango tout mibale baza mabe. Il faut naza l'église au milieu du village. Soki lelo nzungu epeli, donc un bazangi sagesse, bazangi amour, bazangi bienveillance. Ntango bapesanaki mbongo na bango ya signal, peuple eyebaki te, bato bayebaki te. Pourquoi attaquer nous les hommes de Dieu, messieurs? On va recourir à la parole de Dieu. La parole de Dieu a tout parlé. On va prendre Matthieu 18, verset 20. Soki moninga pese benga bosula mibale. Soki esimbi te bimisa bato mibale. Soki esimbi bato mibale te bimisa bato misato po bimisa yango. Bosoli na moninga te obandi kobimisela ye. Moi je sais que na ntango oyo tato ndeko na biso azali na kati ya convalescence parce que il n'est pas encore guéri. Oui. Quand tu vois, tala, oyebi ba voici l'homme, ya ba courage koleka bana bude. Hein? Ba courage, non, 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 on ne blague pas avec la santé. Hein? Nzambe apesi moto, sagesse, science, intelligence. Hein? Abakisi corps, âme, esprit, to batela yango. Hein? Parce que quand tu prêches, ozali meilleur moto ateyaka te. Quand le santé mabe, tika nano dans la confédération, soki oteya nde okokitisa mabele na mabele te. Quand moi je vois, voici l'homme avec barbe moko, atiaka mwa pembe, mwa teinture, chocolat, hein? Avec sa petite lunette là, quand il prêche, ozoyoka biloko. Mais quand je vois, voici l'homme prêche, matama tout ekiti. C'est du poisson. Ce que bolingi bayebisa bino nini? Qu'est-ce que vous voulez? Amos 3, verset 7, Dieu ne fait rien sans toutefois révéler ce qu'il a les serviteurs. Mais l'homme est malade. Hein? L'homme est malade. Est-ce que c'est le moment? Mon nom n'a pas si. Il y a autre qui s'est mon bout a dit, on m'a poignardé sur les dos. Qu'est-ce que vous voulez que voici l'homme dit? Et puis, il y a mis balai. Voici l'homme fout à nyongo. Hein? Mosusu na yo tata tozolobela mpe futaka mpe nyongo. Parce que tozose mbongo ya Mogisho, mais makambo nyonso eza te. Mais bango ba 6 000 dollars Mogisho alupe nini? Non, asalaki na bavocat, yango tozoloba mama 6 000, 12 000, 22 000, 20 000. Alors nazozonga na parole du Seigneur. Exode verset 20, verset 16. Tu ne porteras pas de faux témoignages avec ton prochain. Est-ce que réellement Mogisho apesaki 20 000, apesaki 6 000, apesaki kon moto ayebi yango nati Nzambe. Mais eloko tozoloba boye, même 6 000, 20 000, ngai nalobi boye, soki ye mpo tosauve corps de Christ, soki akoki kofuta yango te, tokosala mobilisation, chaque église ebimisa ata 20 $, 20 $, 20 $. Tozali awa à peu près 24 000 églises na Kinshasa, église de réveil, tofutela mbongo ya Mogisho. Mais bango bana bato ebele, ils ont beaucoup d'argent. Sikoyo mbongo na bango osomaka bimebe, mbongo na bango osalaka bacompagnie ya farata, hein? Compagnie ya farata, mbongo na bango kaka yango wana. Mais farata te, papa, eloko nazoba. Hein? Ale mbongo na bango sikoyo ntango okomi moto azobebisa réputation na yo, parce que omoni ce que dit la Bible, monsieur le président, elobi na biso na Proverbe 26 verset 2, comme il rendait son vol, la malédiction sans cause, sans effet. Je donne l'exemple. Mwasi obengi ye, bosololi, même na mbongo eleki, Nzambe asali bango boye, akoki mériter tota quelque chose mpona motema na esala nini, esepeli, même na mbongo ebele. Tu prends la femme, okoti na kuzu, okoti na hotel, osala, okoki kosala osilisi, obandi kopesa explication, okomona elongi na ye akosepela te. Akoloba nini? Omoni ngai pamba, ozomona marke alingaki yo, mais même le petit oza na yango, mama, likambo te. Ata alobi mokolo futa ata transport mille, akosepela na yango. Eloko ezoleka na kati église, l'église eza yango wana. Ça dit quoi? Eloko oyo ezotouche Mogisho te, ezotouche voici l'homme te, ça touche le corps de Christ, ezotouche corps de Christ mobimba, ezotouche yango. Moi, en tant que homme de Dieu, je prends Ephésiens 5 verset 11, nazokondamne yango. Et puis botie président na kati, botie président na kati. Sikoyo Bible ezoyebisa biso na Philippiens chapitre 3 verset 17 à 19, soyez les imitateurs de Christ. Est ce que tozofingisa Yesu ou bien tozotonga Yesu? Et pour moi, monsieur le président, désolé. Nana Sangara, la chaîne Vigère officielle télévision et puis Eleson TV. Question na ngai ezalaki par rapport ya ndenge outi koloba mpona kosangisa mbongo. Likolo ya kosangisa mbongo, mpo na nini te bokozwa makanisi? Parce que na église de réveil toomona eza na baprésident oyo batia, bazalaka baprésident ya baéglise nyonso. Pourquoi pas bango bakoki kozwa, babenga Mogijo et puis babenga Voici l'homme, bameka kosolola na bango, toyeba kozwa suite oyo eza ya bien. Ces derniers temps, même bachrétien, babiso bandimi ya baéglise, presque tout le monde bakomi na mpasi mingi na motema mpona komona ndenge église ezokende. Est ce que kozala na moyen te na ndenge ozolobela boye ke koyebisa baprésident wana baéglise de réveil bameka mpe kosangisa bango, bakotisa bango? Question mpe ya mibale ezalaki ya kolandisama par rapport ya pasteur na biso Denis Lessie, oyo tomoni lelo akoti studio, asali pétage, oyo tomoni nkombo ya Nzambe te eza na kati. Est ce que eza kaka pétage yango ou bien ezali koyokisa nde église de réveil passe? Merci. Merci beaucoup, monsieur le président. Je peux répondre? Oui. Merci beaucoup. Na mituna na ezali très capital. Nakasi ntango na bandi na bandeko nalobi mpe likambo oyo. Mama, soki tozalaki na structure lokola catholique, lokola protestant, lokola musulman, même lokola kibangiste, mais ordre ezali. Église de réveil eza Wenge Muzika. Hein? Nani qui est qui? Nani akodirige nani? Hein? Olandi nga? Et les présidents de l'église de réveil sont des étiquettes. Est-ce que Dodo Kamba aza mpenza na ntango ya koinfluence Soni ou bien Mutombo? Est-ce qu'il a influence ya koloba mina Denis Lessie? Abisa vanda na koloba awa, l'église de réveil sont des commerçants. Hein? Hein? Ba ba boutique ba commerçants, Nzambe abengi bango te. Po soki Nzambe abengaki bango ya solo, église ekomi na crise. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut ça là. Église RDC, RDC, tokoki même ko associer bampaka, mais tango c'est un mot catholique. Parce que, ou bien, et papa, beaucoup de gens, azali ya protestant, doyen ya kato sangisa, to luka to sauver église ya Nzambe. Psaume 133, verset 1 à 4, lobi, Nzambe esengo lokola mafuta, tozala ensemble lokola mafuta ezosopa na mutu ya lona. Ezokita na barbe, barbe bino bandimi na bilamba. Hein maman, réponse na ngai ezali simple. Dodo Kamba ou bien Denis Lessie aza na influence liboso ya Ngefa te. Olandi yango, mais soki tozalaki na catholique, tu ne peux pas essayer parce qu'on va vous discommunier. Et puis ovandi, oko discommunier bato abo. Hein? Combien bato basali mabe awa? Hein? Ozomona église ekomi na mopo tout. Et les anciens sont là. Et là, on va tout il faut gouvernement akota na makambo oyo. J'ai dit au président Tshisekedi, à sa ministre moko ya religion, eza na Arabie Saoudite, ezali partout, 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 sauf au Congo. Ministre moko tutelle azalaka parce que bato wana osali mbeba. Je te donne l'exemple bien. Consultation prophétique 200 $. Et les gens bazokende pesa 200 $. Combien les orphelins, les veuves bazali awa bitumba pesi mbongo combien? Bato ndenge wana ministre akokanga bango. Biso toye ba colonel na armée wana. Tokamati yo, tofungoli mokanda na Nzambe. Totangi na Hébreu 12 verset 6, mwana na zoba ekoki kozwa fimbo kobeta na masoko na ye. Mais c'est la parole de Dieu, c'est la parole du Seigneur. Ce n'est pas Ngefa qui dit. So, les gens ne parviennent pas à comprendre Ngefa. Nga naza mongala. Nabotami na Kinshasa te, nabotami na Mbandaka. Il faut les gens ba comprendre nga. Hein? Nakoba lingala oza ozino oyo bana Kin. Mais naboti bana ngai na Kinshasa ba ba kinois ba kinois, mais nga nazali Mbandake. Na na comprendre yango. Tango Bible ebi tala. Oyebi na Somalie 4 mibali ba violer mwana mwasi jeune moko ya 19 ans. Tango ba violer bango, bakei papa papa bakei kosamba. Mama, soki ba sanction sévère eza na basali na Nzambe te, on va provoquer la rébellion ici, ici. Basaka na église te. Kabila a échoué à cause de Mosser, à cause des églises. Mais Kabila là, aza na pouvoir. Tango na parti politique moko te na Kabila na bokonzi awa. Mais je vous donne l'exemple. Awa na kati ya Ouattara, na Côte d'Ivoire, deuxième mandat, abrigué troisième mandat, basali nini? Eloko moko te Kabila pour aussi faire ici. Soki esimbaki te banzungu ebetamaki, église etelemaki, hein? Ba prière esalemaki, ebukaki ye. On ne blague pas avec la prière. Tango ba violer esili, bakomi kokata likambo. Ba famille evandi evandi, bakasi bakoboma bango. Non. Juge ya mwasi ayi bopesa nga mbeli, akasi mbeli. Abi papa yaka ya. Longola kaleso alonga asimbi fumangani, pa akati fumangani ya mobali asimbisi ya bizwa. Akati elekaki na Somalie. Mais maintenant ntango acte wana esalemi mpe atangi yango na kati ya Coran, bismillahi hilahilahula. Ozoka sikoyo atangi yango parce que oyo ezali constitution oyo biso tozolandela yango. Etango basali yango, atindi bamédecin bosoigne bango. Ndenge nazoyebisa bango, 3 mibali oyo atikala safumangani sikoyo eteyi mibali mosusu, viol te, viol. Alors impunité eza na Congo na niveau nyonso, hein? Impunité eza na niveau nyonso. Et puis église, il faut savoir que c'est la spiritualité qui domine le physique. Alors spiritualité soki ebebi, physique ebebi. Ozokomona, ça dit quoi? Bana influence te. Ezosenga sikoyo bampaka ya mboka basangana, baleader ya baéglise, tout ce qu'est-ce qu'on pourrait faire pour sauver l'église de Dieu. Et puis kozala politicien te, ekozala kaka bahomme religieux, bacatholique, baplutôt sangana, parce que église ekoti na kati na mopoto. Deuxième question na yo, pétage. Tokei na pétage. Maman, moi je suis désolé, hein. Natelemaki mbi awa, nazali na moto ya telemi mbi ekoleka nga aza te. Nayaki na mawa, nazongi na sengo, olakisi ya minene ono de gege. C'est moi, moto aleka kobeta mbi aza te. Yo na Roger Baka. Na Roger Baka aza te. Mbi achange moke ya mibale. Tokei na mai Kalambai, boyebaki vaseline awa, hein? Liboso liboso na nsima boyebi yango bavaseline. Boye moto aleki nga aza te. Nyonso wana ezalaki nini? Tosauve corps de Christ. Bato balemba te, bato balembaki, bato balembaki. Mon frère, mon président abimisi nzembo ya pétage. Ça dit quoi? Quand quelqu'un ne marche pas conformément à la parole de Dieu, Dieu va vous vomir. Et la Bible me dit, après ces 3 versets 14 à 15, tu es ni froid ni bouillon, ni bouillon ni froid, moi Dieu, je vous mourrai dans ma bouche. Ntango Nzambe asanzi bango, akotindika bino na mal, na Deutéronome 28 verset 28, esprit d'égarement. Et dans cet esprit d'égarement, personne ne peut te sauver. Ce que nous voyons aujourd'hui, c'est l'Apocalypse. Hein? Un pasteur qui a pétage. Hein? Et puis ma bête, et puis je te forme aujourd'hui. Hein? Dans mon pétage, ezobima. Hein? Disque moko koka nango eza te. Ya décalé. Nalobi na yo, je te dis aujourd'hui, ekocartonner monde mobimba. Hein? Pourquoi? C'est Jacques chapitre 3, verset 14 à 15. Cette intelligence ne vient point si très haut, il est physique, charnel et diabolique. Ça dit quoi? Comment un homme de Dieu na crié beti wana, ah, otuninga kombo ya Nzambe eza te, crié wana ni. Je vois la croix là-bas, Seigneur de Seigneur, gloire de gloire, Alpha, Omega, au commencement, au temps de la fin, c'est toi qui es le plus haut. Akumisa non. Ah! Kaka ba disque moko ba sonorisation diabolique. Lobi to condamna ki baninga, lelo tozali wapi? C'est ça le problème. Lelo to condamna lobi baninga, lelo tozali wapi? Ça me fait honte. Ça dit quoi? Nzambe asanzi Denis Lessi na façon nyonso. Hein? Et puis bino bato boza sima na ye. Bozo participer kati na ye. 2 Jean chapitre 1 alobi na biso na 11, soki opesi ata mbote ya pamba, olobi ata pétage ya pamba, yeba ete oparticipe na mabe na ye. Nzambe abomi Moïse, akobikisa moto te. Le Dieu que nous servons aza Nzambe ya bablague te. Hein? Et Romains 6 23, le salut du péché c'est la mort. Pour moi, nakoki kondima biloko wana te. Et ils sont bien, hein? Ils sont bien avec les journalistes. Siko publicité Satan. Qu'est-ce que vous faites maintenant, vous les journalistes? Ba featuring eza na 4 Hein? fois ça featuring Hein? na bébé Bouchou. Bon, ça, c'est Featuring bon. ça, C'est bon, c'est Bible, c'est biso, Galates 6, verset 7. C'est que l'homme l'a semé, il moissonnera. Hein? Oyoki, hein? Elobi yango boka mo yango te, mais on ne blague pas avec Dieu. Nzambe akosala mosala na ye. Et maman, na question na yo, moi, en tant que prophète du peuple, je suis désolé na basali na Nzambe. Soni oyo bazosala lelo oyo, jamais vu. Balongwe na basavon, balongwe na basoi. Yoka mosali na Nzambe azolakisa bato façon ya kobeta banjobi. Est-ce que c'est normal? Siko façon ya kobeta kote évangile ya Nzambe te. Hein? Mama kana na Nzambe ezali. Je te dis, je te dis, hein? Hein? Nzambe atikaka moto mabe abonga mpo akufa te, kana na Nzambe ezali. Balongwe wana ba pasteur bazwi deux boxeurs, afuti mbongo na ye. Lokola Herode, babetali biponda ya bilongi evimbi azoseka, apesi mbongo. Pasteur alaka te liloba ya Nzambe, ake na Renaissance, ake na ba football. Mais football eloko ya Nzambe ezalaka na kati te. Football eloko ya Nzambe ezalaka te, parce que la Bible me dit, ma chère maman, Matthieu 6 verset 24, tu ne peux pas suivre deux chemins à la fois. Ce que nous voyons aujourd'hui, C'est Ephésiens 5 verset 16, racheter le temps car les jours sont mauvais. Mais bango na seka balobaki par rapport ya football. Balobi apôtre Paul alobaki courir de la manière pour remporter les prix. Paul pas azalaki sportif. Courir yango ezali ya balle na kobeta bato bimponda te. Courir yango ezalaki na liloba ya Nzambe. Moto akende vite na liloba ya Nzambe akobénéficier na yango ke kopesa esprit également. Nani akobeta match na finale pe mort mort to nganga kota na kati te? Personne. Hein? Bayebi misala bazosala kasi ils seront payés et jugés na Romains 14 verset 10 dans le tribunal du Seigneur. Escromion, il y a pasteur, il y a pardon, il y a pasteur, pasteur Mutombo. François Mutombo, étant que, attends, attends, étant que l'homme de Dieu, au monde qui monde escromion, on a par rapport à des bases qui est dans la communauté, il y a ACK. Et puis ma deuxième question, il y a pétage. Le lot, quelle différence on peut faire entre Denis Lessie na ba, ba Innoss'B ou ba Betty ba, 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 ba Betty ba, ba Afro, ni, ba Afro Jazz na bango na ba Afro pétage. Ba, non, Na Innoss'B Afro a Betty Congo. Afro Congo. Na Afro Congo. Denis Pas Lessie Afro a Betty pétage. Afro pétage. Quelle différence on peut faire entre Denis Lessie na, na, na Innoss'B? Bon maman, merci mingi parce que ça répond à qui yango na bana Denis Lessie. Denis a mis cela au cicatère. Azuka makambo ba Fally, ba Innoss'B asangisi yango. Hein maman, asangisi yango. Soki ayembaki makambo ya Nzambe. Mbamba Nzambe na bomoi. Lokumu na Nzambe. C'est Psaume 150 verset 6. Tout ce qui respire lui l'Éternel. Alandi nzela na ye. Ça dit quoi? Yango na pesi Koffi Olomide raison. Malgré tout terme, terme Koffi Olomide. Na telemela qui est pas non, on ne touche pas le roi de Dieu. Psaume 105 verset 15. Ala na musala na ye, mais atika biso moto to bunda na bango. Hein maman, mais okota makambo sote biso okota makambo na bango te. Hein? Akota yango. Et ça dit quoi? Je me suis confié à biso alobi. Soki pasteur Songolo alobaki Moïse Kala, Moïse Kalambay, alo, Moïse Mbiye, Kalambay, bakoti na bokonzi na Nzambe nga na okota. Biso bi comment? Moïse Mbiye, homme de Dieu. Oyo mosusu homme de Dieu. Koffi moto ya mokili, moto ya pelenge, ndu ya frondondo, geste di membo. Sikoyo ndenge nini moto ya geste di membo akata kati na bango? Nakolanda Koffi Olomide abima tozalaka na loge moko. Mais olingai naloba nini? Hein? Tango Koffi azoloba biloko oyo, kote mosala na raison. Mais atia pe mosapi na ba homme de Dieu parce que Zacharie chapitre 2 verset 8. Soki ameki akolongola liso na ye mobimba. Dieu est capable kolongola moto tout libandi, atika libandi kovo soki ebimaka te. Nzambe abongo. Hein? Tokende yango ya mibale maman. C'est la jalousie. Ezali jalousie. Bino bozo discriminer kaka Mutombo. Mutombo silence n'est pas bombe retardée mes frères. Mutombo ayebi poto ezali na ba parents ndenge nyonso ya kodetecter. Mutombo savent qu'il était empoisonné. Poison ngo tu wapi epai ya bango. Maman eloko nini ozoloba? Amos 3 3 lobi bato ba botango so bayokani te. Tango bake babike monsieur président ngo tianga poison. Mais nako ndima micro na ete. Nako benga pe ete, nako opini ne na calme. C'est pour cela la Bible me dit Exode 14 verset 13 à 14, les Égyptiens que vous voyez, vous ne voyez plus. Restez calme, l'Éternel combattra pour vous. Calme na ye, ayebi yango. Olingaki ni moto na poison ya bano benga bino. Ya mibale, ko discommune moko. Mutombo a se préparer que eloko. Ça dit quoi? Philippiens, Abila 5 verset 14, toi qui dois réveiller toi. Donc, maintenant, Josué chapitre 1, verset 8 à 9. Que cet livre de la loi ne se lève point de ta bouche. Médite-le nuit et jour. Et puis, lève-toi, prends courage. Mutombo, c'est un grand courageux. Il savait makambo de Salem. Et là, comme Mutombo, il y a une élévation. Mais que dit la Bible, ma chère? Ésaïe 52, verset 13. Mon serviteur prospérera, il monte très haut. C'est Dieu qui élève les gens. Bolingi nini? Toi, t'as qu'à bakanzaku? Bolingi nini? C'est là, oyo, ene kotaki, na Galate 5, verset 19. Ba, mon inquiété, Mutombo, Amos 3, 7, lobi, Dieu ne fait rien sans toutefois regarder ses serviteurs. Hein? Alakisi yango, siko olingaki nini? Mutombo amibendaki na silence. Lelo, je te donne l'exemple, maman. Que son âme repose en paix, de fait, ce qu'il dit, Mulumba. Il fut parlementaire, Nathan Mobutu, Ministre. Azalaki ministre, Azalaki premier ministre, tout cela, jusqu'à la vie n'a commis président. Lelo, moi, nanaye, lelo, tu le m'as commis président de la République. Mais ce qui là, papa qui n'a, Azalaki na vie, et vous a honneur na ye. Ezali honneur na ye. Nako combattre, mbumwa bimi na nzoto na ngai te. Nakozala bolingo, nakozala jalousie te lokola Judas d'Iscariote. 1 Jean chapitre 3 verset 8 à 9, ne ressemblait pas au Caïn qui a tué son frère. Makila ya Mutombo, bosimbi yango. Apocalypse 3 verset 10, bosimbi makila ya Mutombo. Ça crie, ça crie devant l'Éternel, ma frère. Ntango Mutombo azolela, Mutombo mpe mo etula nini, kende na guerre, kende na guerre, bimisa santé eza malamu te. Mais biso na bajonge, pourquoi pleurer? Mo pote kote kati na ye, yombe kote kati na ye. Mobutu alelaka devant Kabila le père. Kabila parce que ni santé. Non non, trahison ezalaki, mais Mutombo aza atika kolela. Ça dit quoi? Discommunication na yo, ba discommunier ezali faux et archi faux, c'est la haine. Je t'informe aujourd'hui, yo ko discommunier lelo, Mutombo akende, nous ne refusons pas. Philippiens, Philippiens chapitre 2 verset 21, ce sont les gens qui cherchent leurs propres intérêts, hein. Ntango Mutombo azalaki mayele, atiaki baeglise na ye na bakomone kaka voici l'homme. Il savait, il était prudent, ayebi bato nini azokopere na bango. Ma chère, babandaki kopesa, abandaki kopesa ba 3000, 4000, papa nitolo ba nyonso 5000 dollars. Abandaki kopesa président, abandaki kopesa mbongo président. Bakondima te. Yesu alesi biso, abokoli biso, towangani Yesu, tokondima Mutombo? Moi, je ne suis pas pour Mutombo. C'est ça le problème, c'est la haine. Papa mpe pasteur Remi akolongwa pembeni, acréer créer baintercession etaka nde yo oloba kosa pasteur Remi nini? Ebele babima epai na ngai te, natika bango, natusha te. Ebele ozomona eya badépart ya Wenge Musika. Wenge bakende kaka boye, église ya Wenge Musika. Bon, natuna motuna, mama, ça dit quoi? Yo discommunie Mutombo mpo abandi kobenga yo te, me asali buka bikeko. Bino bosala mpe structure na bino mosusu ezalaka aseka moko ya mibale. Ntango Cibola ayaki, baje bagenu bana oyo ya impere, oyebi badanse na bango mikolo nanaluki makambo naboyi tribunal. Tala mabolongo, genou, ozokomona siko genou oyo ebimi partout. Yo ozali discommunie te, yo badiscommunie te, frère. Mais ye aza kolobo. Loi obi na constitution ya mboka na biso, article 12 ya constitution elobi: tout Congolais de gouverneur ado epai ya Nzambe. Même ozali cardinal, pape, okona motema, on va vous discommunier mpo baluka moral no ezala bien, ozonga na mosala na Nzambe. Balongoli ye ntango oyo ozwa makambo soi twe twe, bakusinga makambo twe twe, siko badiscommunie yo. Mais oyebaka yango, ingratitude ne paye pas, hein? Oyebi Matthieu 10 41 42, oyo apesi yo ata mai ya pamba, ondima yango. Évêque na prison nde nasimbaka seka, c'était Mutombo. E lelo évêque eza mopepe makala makasi ya seka, c'est Mutombo. Lelo akei, pour vous informer, Mutombo akei na 10 pasteur bazolongwa chaque jour na seka. Apesi de akombo. Nalobi akei communauté évangélique. Non, ya ye ezalaka banda kala, banda kala, parce que ezalaka, mais azali associé. Mais ngai nazali na AJV, mais nazali na kati NRC, nazali na baassociation na makambo na ngai, mais nazali na kati NRC. Ozomona dela départ ne 10 pasteur bakei. Nakoyebisa yo, 2023 aseke okoya kotikaka oyo oyo awa. Ebo NRC yo mpe ya bino autorité morale mpe, avec tout ce qu'il a fait, boexcommunier ete bolukaka baexcommunier moto. Sikoyo problème ya biso, otuni motuna ya bien, monsieur le président. Moto wana azali malin plus que le démon. Nani? Denis Lesa. Toza na mikanda, azali président en vie. Président en vie ezali nini? Soki akufi te, akoki kolongwa te. Tandis que na NRC, mais je te dis la vérité, na NRC Dodo soki azalaki te, balongoli ye te. Dodo Kamba azalaki te, Kakende azalaki te, basala rotation. Epai na biso akonosala mikanda, président en vie bika abikaka te, kufa akufaka te. Atokochange ndenge nini? Tokosikoyo tokochange ndenge nini? C'est ça le problème. Il est là, il est là, il est là, il est toujours président de confession. Merci beaucoup. Tokocontinue la question. Oui, la question moko, en fait, des fois président na bino ya communauté na bino, Denis Lesi, asengi bino mpe nzembo wana ntango ezobima, bobeta yango na baeglise na bino, na babar. Il a imposé avec force. Abima, bobeta yango bongo. Nayebi te, yo mpe kozala bien akei na église nzembo wana. Monsieur le journaliste, Nzambe apambola yo. Nazocourir mingi na parole de Dieu parce que mituna bino nyonso na répondre par parole. Ça dit quoi, monsieur? 2 Corinthiens chapitre ayebisi biso 6 na 14 à 15: il n'y a pas la relation entre ténèbres et la lumière. Est ce que oyebi biso babengi yo petage? Bandeko bolanda nga, soki peuple baa na ignorance, nazobisa bino eloko moko, cette si ya temps de la fin nyonso ekokisami. 12 signes au zodiaque ya démon mpo na kokonza mokili ekokisami. Il faut faire beaucoup d'attention na tous les mouvements oyo. Oyebi 1 Jean chapitre 5 verset 19, nous sommes les enfants de Dieu, il faut savoir que le monde entier soit possède du diable. Est-ce que oyebi bato tu bana batatouage basi na mibali déjà bozali na kati na empire ya Satan? Il vous commande tout le monde na tatouage. Pardon ezali te papa, tout nalobi na bino, il faut aller kosala nini sincère balongola yango. Hein papa, moto ase tatouage ya lion, okomona moto wana ezali ya lion. Mwasi sirene asali boye, okomona mwasi wana molaso ya leta bakata njoloko, aza na mikanda ya leta. Azawa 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 papa. Pourquoi esprit wana ekomande? Monsieur kabele nyonso bino botalaka original, nazokota na motuna na otunaki, hein? Ça vient dans le monde des ténèbres. Mundele bakati ye kabelo akufa mosala bomoi, boyebi bizaleli na ye, hein? On donne ce qu'on a. Ntango yo olati ayaki na esprit ya basirene, omemi yango. Est ce que bato bayeba yango? Role na biso na pasteur, tokebisa bato, tokebisa bato parce que mabe eza liboso. Petage, petage, bato to babina petage je ya maboma, petage ya bato mitu esalaka te. Pete le plan, pete les choses, mitu na bango eza biloko ya maboma, eza biloko ya bato ya fou, eza biloko ya badetraque mental. Tala geste ya liboso, soki moto abelaki liboma, traité na NCP, soki liboma esili, natika na bagrimace, omonaka ye moko avandi kaka boye, boni te, aza pete na ndako, aza pete. Ozomona to biloko wana eyaka. Alors, moto no pétage sont les gens que les caboches ne marchent pas. Hein? Les caboches est foutu. Il est dans les... A commis déjà dans l'esprit ya badémon. Eh ben, quelle danse yango? Tata danse. Danse ya bato maboma. Nani akosala église? Ngai na mona mondimi nanga na église boye. Kotola Bible akobeta yo na miso ya bato. Akobeta yo molimo parce que ozonga biloko wana te, parce que Nzambe asakanaka te. Nzambe abomi Moïse, akobikisa moto te. Amen. Hein? Soyez vigilants. Amen. Ephésiens 6 verset 16 et 14, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Question. Lelo na baeglise na biso bapasteur mingi bakomi bagynécologue, hein? Na kati ya biro na bakuta mbeto, okuta frigo, okuta makambo, sont les gynécologues, hein? Yango place basi bazwa bacancer utérus parce que bapasteur akomi kotouche kotia yo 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 ozali gynécologue te. Gynécologue akangaka te na gant mpo ozwa manzaka te. Oyebi na nzoto ya mwasi soki kali nzaka. Et puis je regarde avec les femmes qui met des ongles là, est-ce que boyebaka badégâts ba ongle wana? Bino boyebaka yango? Pourquoi Satan aporte bino ntango azosukola nzoto na ye? Soki kaka mwa linzako batiaka koya bakoba wana ko balion ezokisi ye moke, frère, ye akosentir yango te. 2 3 ans, cancer utérus, cancer utérus. 2 ans, il y a beaucoup de cancer d'utérus awa etondi bango à cause de bamanzaka na bango. Est ce que ekomi phénomène? Est ce que bapasteur basungaka bino? Basungaka bino te, non? Hein? Basungaka bino na yango te, frère. Ça dit quoi? Eloko oyo yo olobi, ezali balingi mbongo, balingi lokumu, balingi yango moko kosala badégâts moko oyo ezopesa Nzambe lokumu te. Ta pasteur abimisi nzembo, bobika na pétage na Denis Lesi, liboso liboso baluka tala nsima. Siko mwana mwasi ya bato akotala nsima mpo osala nsima na ye, mais le nzembo solo et les gens le croient. Ça dit quoi, monsieur? Frère Emmanuel pabeta ta bato nyonso baotisa nsima boye. Mais nalobi nzembo wana ezali nini? Ezaka misala Satan azosala yango te. Ezali ngai na yo tofungola miso na biso na Bible ezoyebisa biso na Éphésiens 5 verset 5, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Nzembo mbi abimisi sikoyo eza normal? Nzembo wana abimisi sikoyo eza bozobaka na Denis Lesi, Denis Lesi, parce que nzembo wana eza normal? Alors biso Yesu mpe eza te. Kombo Yesu, etombola tombola fumangani, tombola makembesi, tombola baluka na kuna. Frère, tozoboma église na Nzambe. Conseil napesi bino, Bible elobi na biso na Kati na mokanda na Romains 14 verset 1, faites accueillir ceux qui sont faibles de la foi, ne discutez pas les opinions. Et Bible eyebisi biso mpo na suka na koklitire yango na suka mokanda na Nzambe, Matthieu 23 verset 2 à 4, faites boyoka bango, botosa bango, bolanda misala na bango te. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.